balandi yaya ya kuyalo bana Kongo nyonso bisika nyonso bozo message nangai ndeka ya kuyala lobaka bo misana ngakaka bongo donc na nina pesa message po na programme toza nango na makambo etali le 22 septembre. Le 22 septembre ezali journée ya ba mama. Le 22 septembre mokolo ya ba mama. Donc ba mama nyonso ya kuyola bengi sibino, ba mama congolaise nyonso to bengi sibino to kutana na Courneuve. Adresse ezawana peton aussi ça na otsa adresse le 22 septembre na 15h donc adresse bokozwa yango wana liboso nalina bete la bino nanu nalina pesa bino mwa lisese lisese oyo bato bele bayebi na bango me bato musupe bayebi yango te lisese oyo ezande ni pona situation ezoleka na mboka na biso yango nalina pesa bino ka mwa lisese muke. Ezaki na mwasi moko boye avant na mobali na ye pona ba mama elendisa mwa ba mama makasi pe na kote ya vie na yo ya couple ou bien na kote ya vie na yo na moto ozara na ye ou bien pe na kote makambo etali mboka na biso. Mwasi moko boye avant na mobali na ye ba ye anaomona bino te na bokoti te ye angamu ye mboka yo moto opartajaka opartaje po bato mosusu bazwa po bato bayebaka te ke message ezali ya matondo perle noir ya muya makapai ma pozo kiri bokota bokota bo partager ya lufinzi ngodimbe se mama Kongo donc bokota bo partager message ba ya nyonso obolanda ya kuyalo bambuta nyonso obolanda ya kuyalo ya kuyala pesa bino bambote bele pe na komisa bino nyonso na komisa bino mingi nde nini vuma bolinga ya kuyalo pe alinge bino mingi donc ngapena ni bino mingi soki za la meme toza na ozate me obunda bunda kaka na makanisiki opesa message donc elakisiki epo na na bolingo mingi ya bino pe bolingo ya mboka na ngana ndenge ya mukete tolinga mboka na biso mingi pe tolinga peuple akoka ko comprendre eloko nini za mabe eloko nini oyeza malamu eloko nini ezoboma peple eloko nini ezosala ke tokoma na nivo tokomi ya kimotema mabe makasi eloko nini ezosala po bato bakoma koya kosakanaka na mboka na biso donk eloko nini ezosala yango tokoma kolinga tomeka kolobaka tomeka komemaka meme ata mwama mayele oyo ya mike mike oyo ya petit petit tozala nango mpona ete tokabolaka na ba oyo mosusu ta mosusu azomanke quelque chose po acomprendre citation nini oyo ezoleka na mboka na biso nde nalobi mapozokeri ya muya makapai ya yangamu ye mbuka ya matondo perle noir ya ya lufinzi mama Kongo bo partager ba yaya nyonso bozokota naomona bino te naomona bino te nayebi te nayebisi te basystème yango ba facebook yango ya mozolo kopartage eboyi nango yo partager donc bino bopartagelanga nana banzomona bino te bo bando bima ke bobimi awa don naomona moto moko te naomona te donc ba live yango ezalaka vraiment mobulu compliqué donc mais nayebi ke bato bozokota na ope bolandanga na retard obolandanga na nsima vraiment nakomisaka bino makasi bozwaka moke moke parce que situation ezoleka na mboka na biso eza peuple moto alibera mboka peuple moto libéra mboka na ye tant mboka eza na problème peuple moto eza na moto moto au libéré le bino mboka ba okosa biso bazo kosa biso na ba stratégie bele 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 tant yo mo peuple zo kipe ya yote moto okipe lo yango azate ya lo kwa ndako na yo vandaka soko zo ba ko se soigner yango te moto moko ta ota libanda ko faire soigner le ndako donc ata ye akobongsa ngo te ndenge yo ko lingira ndako na ndenge yo yeba ko wana donc mboka na biso makam to subir na kata mboka lelo mais makambo ezoleka na kati ya mboka donc po mboka na biso ekangolama po mboka na biso ezala libéré eza biso moko peuple il faut to bando créer ba stratégie il faut to bando luka na bandenge nyonso ekoki oyo ekotinda ke mboka wana ekoma libéré donc eza peuple moto akangolaka peuple moto alibéraka mboka eza bato mosusu te
bawosaka na biso parce que bawo mona peuple akoti na distraction ya makasi peuple akoti na makama buzo bebele bele makama mabezo le kama peuple otana na miso donc moto moko vandeli bino na ayaki po sala 5 katika me makama mabezo le kandenge na ndenge ya vandi na eka wana parce que peuple azomona ndeti azomona na ete me to senga mindeli ba kilongwela biso ye ma même ta biso moto oko kate parce que azana kati ya Congo azana kati na mboka wana ska peuple azali me peuple azo ke bunda te parce que peuple te ya mabe pe platé mina kobanga yangwana ba makambo to mona otia mina kobanga nyoso ba yebiso ozo bango komo beta maboko na makambo wa mabe do yangwana matele leza kuna ba mama vraiment pe pona ba tata ya matondo pe ale noir na monio ya ya partager parce que bato mingi ba yebate ki matele bandi tindela nga kwa ya Kongo do bato ebeli ba yebate ki matele ebandi matele ezali ya ya ko partager pour na batu msupe bazwa message. Donc yangwana na oloba mais ba mama nyoso le 22 septembre. Message na ngezali ona otoloba na lingina pesa moi lisese mokie pour na itali kambo itali ba mama lisese zani. Eza na mwasi moko mama moko nde na otoloba batebele ba yebi lisese oyo msupe ba yebi yango te. Mama moko boy mwasi moko azaki na besoin ya ko séduire mobali na ye pamba te mobali na ye azalaki ko ndeti ko kipe mwasi te donc azo kipe mwasi na ete ale mwasi au mona pena ke mobali na so kipa na ete sko ye il faut séduire ye ya moya makapai isi ko mona oyaya faut ya séduire mobali bo partager hein bo partager na ba groupe comme ça pour battre un message nga mona partager zati pour le moment non partager pas donc moi si alinga ka séduire mobali na yi mais asuye bande ni na ko sala te a lesse nga ki akendo pa ki ne pa nganga akene pa ya nganga po nganga ezaka lisese bo banga te parce que ba te bi boni ko banga ba komo banganga nganga aza nganga do muta mayele muta mayele eza ne baloba mayele muso benga ngangu nganga do eza ka mayele me ba mo ebangisa bato donc mwasi anatanda lisese oyo hein comme ça pona bato ba okota malembe malembe tozana ndeko na biso o ngaya ko to benga bayaya yaya na biso Noldi di Masamba yaya mwasi ya kombata na biso Babin Masombo donc ya Jeanette Tezolo bayenge na yo Dakosta backup Dakosta bayenge na bino boko ta bo partager message donc mwasi ya kombata na biso Babin Masombo mwasi na ye Noldi di Masamba asala ka makambo etali cinéma aza vraiment makasi nde baloba bato na bato babota na badona bango asa sala sala ba baba nini ba théâtre siko ayo sala nini histoire ya nini ya makambo etali mvuluzi na biso kimbango prophète na biso moko ya Congo prophète na biso ya Congo ye asali histoire selon ye pe na ndenga tuni tuni bato nde baloba kaka histoire pe ya bible ba komela biso batunaka batunaka tunaka jus d'orange bio ba yenge nao batunaka tunaka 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 bato po ba créer ba sala bible nde ba sala biso donc bien na biso Noldi di Masamba yepe atuna kituna ki bato o de isoro ba beta ya mvuluzi na biso kimbango ke ezalaka na bato o nenga banda bakongaka e bakotaka prison ezalaka na bato ebele bakotaka na e prison donc bato wana ti lelo ba misusu bazali o bazana ba village ke asala ki effort ya okendo ko luka ba information nyoso wana bato ba pesa ye yango na ba recherche neno so asali ale ayeko sala film ya makambo etali prophète na biso kimbango donc film wana ekobima kaka le 20 to bengisa ba mama nyoso ya bana Congo ba mama congolaise nyoso ya diaspora partout bozali nde na lobaka yamu ya makapa ya uta kalman ayaka makamu nyoso italia Congo izoloba quelque chose ba kongole ba temi pone loko boy ya yangamu yembura auta ka Canada mayaka awa na Paris donc lobi tozalaki na ndeko na biso utaki Australie ye awutaki Australie komo na ye mama Safi
Donc il y a plutôt ça qui n'est lobby, il y a pas cause en abisso les 22. Donc bozo mona ki pona makambo etali mboka bato bazo bouger. Bato bazo ningana pona makambo etali mboka pambate nde na binda kuno so yo ki pona te moto so ki pelo yango azati. Donc yangwana Nordi di Masamba asali filme, filme wane kobima histoire ya Kimbangu. So ezana bato baluka bayi ba histoire ya Kimbangu, ye asali yango selon ye asali yango biso nyoso to découvrir yango kaka. Le 22 septembre na 20h30. Donc journée neza journée ba mama, biso ba mama to okutana le 22 septembre na 15h, donc jusqu'à 20h to za masona ba mama, après ton to silisa, ne to risika to kokende na cinéma wana o ezali na dress na kanza to koma yango. Pour tout qui est à la histoire ya Kimbangu, tu invite bana na biso surtout au balinga ba cinéma hein. Nga bana ya potona na kota cinéma te donc bali boso na kota cinéma. OK, ya ya Nordi di Masamba a ben si biso to ke lotala mayele o ezana kati ya bana Congo message o ya bana Congo moto na mta komo linga partager na façon na ye. Donc yazo azo partager message ya fumu Kimbangu na lolenge ya kota cinéma tina na ndenge ya cinéma parce que ezali yango ya yebi ko sala. Donc tokende toke soutenir ndeko na biso azu makanisi kitoko surtout ke to mema bana. Donc le 22 septembre so za besoin ya adresse, so za besoin ya ya nde baba more information, donc plus d'information kombo na ye Nordi di Masamba, so obeti na Facebook okomona po ozwa ba information o mingo za nango. Donc Nordi di Masamba zali mwasi ya combattant Babin Masombo. Donc yango atolobi le 22 au nous tozana ba ona salle boui ba ke journée neza journée mo ya sacrifice to tsa pe na journée wana sacrifice pona makambo etali mboka na biso. Donc ba msusu pe ba ya o ba ya te na le makambo ya ya le 22 mais boui ba ke eza na journée wana OK ndeko na biso asali ba evre na ye mayele na ya bimisi pe na kotuna tuna na koluka luka nde ya ye ko sala histoire ya notre Mvuluzi Kimbangu. Donc oyo batu msu babenga ka Simon Kimbangu boye bango nyonso na kati ya film na ndenge asali. Donc le 22 septembre nde sorti officiel ya film wana oyo ndeko na biso Nordi di Masamba asali. Donc bolanda bokota na Facebook na ende sika bokene koyoka ba information nyonso so bo tunie a opesa bino na kasanga ipe na kotia apre oyo na kotia adresse ya cinema wana pona bo pesa deja ba na bino ba kotia onda na moto ba yeba deja journée wana ki eza journée moko ya makambo etali vuma Congo pe bana bakota na na film il faut to sunganaka poto na boende to zulinga ko ekose edanete so moko sel effort oko kondima muninga te yangona ba blocage o no se bloquer congolais congolais azo ko kufunga mate bamboka mususu bazo bamboko ezaka ya bapasi ko bamboka lokola ba Ethiopie bamboka mo ba ndenge ya pasi pasi me lelo bakoma ya ofungwa ma lelo makamebele ko mosala mela bango peut-être ka kondimanaka wana sali boke sunga botali boyoki me congolais alingi ko yokate sika mutu na okete même atana na ngani ka na okende te. Donc yangona sika pasi ezali nde na oloba na bino makambo ya bana o peuple o ya ba français akomiti na droit a toucher bana na biso parce que ayibiki ba mo azo toucher nation mobimba. Donc ali ba kotisi biso bana na biso po ba continuer ko bebisa biso alors so to tele mate makambo e kokoma pire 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 o s'empirer. Donc yangwana ba ndeko to tele mapo na makambo etali mboka na biso biso nde moto o libere mboka wana na ba idée na ba stratégie na masolo na kokutanaka nde ne baloba l'union fait la force. Yango isika to libere mboka wana. Yenge mbuta mungana. Yenge mbuta prospect kaba. Yenge ya nanga magi nzao. Ba yenge na bino nsoso kota isi onkomona bino le 22 septembre. Vwema bota dati na mtuto kuta na bizo nsoso la masolo mboka. Don na zongi sikoyo na makambo etali. O na obeta li sese wana kaka mwa mwke. Poka na ola msabino ba mama sito. Basi biso toza vi. Tala makamba ba ujana bazo la sanzu tezo ningi sa mokili pamba te mwasi mutazo sa betizi. Donc basi bakote na betizi tro. Il faut to telema. Basi bakome na buzo. Bato mwasa sele loko mwa mabe. Mbala mwa mboka mwene nganaka. Nzo to tanzi na video. Mutu no sa zi nzo takomo la sanzu to mwasi. Sali tomatizme. Na oye bisabino ba mama. Vwema komona ba imaja mutu ya mwasi wana la kisi nzo to neba. Tino so bazo tala. Tomatizme. Ngana za traumatize eh. Ya umuna mwasa laksi nzo to na tanzi ango. Adili njunga na umuno tene pte soza api yaya. Nazwi traumatisme ya kumuna mama o ya za mwasa pasteur. Bandeko ya ona loba na bino. Babilo msoso to loba bo yo kaka. Eza mawa mingi.
Eza mawa makasi mwa si soki mama pasteur oyo soki na Lyon baze bele basali bakamo ba mama pasteur nebite ba papa pasteur so bwana po minini oke basi na bino bakomi lokwa bakomo la kusama bene na bino na libanda manque affection manque soki eloko nini talandenga tandi nzoto ya mwasi ozo tandango bone ebite pone eloko nini traumatisme ya kotalaka ba biloko bon koma ba mama congolaise makabausa iningisi alotala aba mama pasteur batomboki oyoka na kongo kuna bana na biso ba jeune fille na biso mikiba ba ujana ya kolaksa nzoto atandia ngo boye donc ale mibali nyoso ba baningani ujana na kongo ba mama pasteur na diaspora nzoto libanda donc traumatisme bana na bino ba otalaka ba biloko bongo mama moko alinga sedu mobala zo bandi na sedu mba ineta ki mona nganga ezali sese ake o mona nganga tunye oyeko sa ni na binga na besoin na sedu mobala na ngai po mobali na ngali nganga mingi nganga ebisa lobi na ye bon likambote ezana ngo probleme te na osala na ngai yango mais ye la ngai nde 3 moustache ya lion boyo ka ba condition nganga pese na kasabino mo boye binde bobanga bolo ba banganga ba pesa ba condition moko soki ya marque nini nganga yebisi ye ayela ye 3 moustache ya lion 3 mou yango lion pe na master na ote donc il lui a sa master moto te mais ye ba sengi ye ayana 3 moustache ya lion nganga na mama tuni na kozongo ne na bime nganga ne biso so za na bezo o sedu mobile na yo nga condition nga na peso ka yela nga 3 moustache ya lion na katami ba yebili sese o mama wana ke koluka azwa moustache ya lion sikoyo ake na kota ba village na bango isika ebike ba lion ba bimelaka lion ite me lion abandi ko asombi ba misuni neti ba misuni ba ngombe azo bwakila lion moko bwa komo créer amitié na lion wana akomi ko créer amitié na lion ale abwakila lion wana misuni lion wana ye alie soki lobi so ya bwaki musuni lion ye alie soko lion komo moni lokwa komi na ye ya komo bikila ne pa mama wana doki ye azo somba ka azo bwakila azo somba ka azo bwakila ka ye ale lion komi na confiance ya mama wana lion osa nini ako s'approcher na mama na parce que moni ke mwasi oyo azavu mana bolingo azo pesa nga biloko ya kolia moyina sali mabe ezate a la chaque fois que lion aye pembe ne pa kolia biloko na mona ya osalo kola azo caresser lion ni tazo séduire lion a le mona bwa kile biloko mona lion ke si ko mesana na lion a la osa nini tongo lion komi ko s'approcher pa na ye mama wana akati lion 3 moustache lion pa tiki lion ngona pete no parce que lion asi akomi na confiance ya mama wana ali tonga kati 3 moustache wana donc akoki yango ala zongi sko panga ngaponga ngaso ala ksa stratégie nini ye au séduire mobali na ye après tanga ko panga ngalobi 3 moustache ya lion yango yo lion ayibisi osali ndenge nini pozwa ba moustache ya lion wana nganga tunye ndenge nini osali pozwa ba moustache ya lion alobi ote na bane ko sala boye malembe nazo ko séduire ye nazo pesa ye ba biloko ko lia alobi mes réponses na yango ne loko yo koluka yo ozo loko séduire mobali o azam moto loko la yo ozo koka ko séduire yete mo koki ko séduire lion o akoki o boma yo comment ça fait il o séduire lion pe lion a komi séduire par po na pa na yo pe ozu facilita o kata ye ba moustache onga na singa ki mais moto ozo koka ko séduire yete soki deja so koki lion o azanya mama ba ko même ko boma yo ye ba ko koka pe ko séduire moto si quoi alors ma yele oyo sale la ki po o séduire lion kenesko ko sala ke po o séduire mobali donc yango wana mama wana azongaki kokene koluka moyeni na kosala po ase deux mobali donde balobako banganga bapesa bato ba condition difficile eza sagesse eza mayele bapesi yo yozo luko se deux lion o azanya maneki la ko bomayo mais moto osoko ko se deux yete tio kokio kata akokio kata nani lion ba moustache na ye azu yango pende basengaki ye donc nganga ayebse ki kaki eza soki okoka ki yango donc osi kokoka pe mobali na yo donc makambo oto oloba mama yo moko zwila ngo na ndenge na yo mpona esani esunga motu na yo na position nyonso maloke tozonga na makambo etali mboka na biso bamama biso so tobi totelema tochange de choses na par rapport a situation ezoleka na kongo tokoka kosala yango tosalaka ebele okuta eza ta mosu ozomona yango mokie ma eza ebele na miso ya bato mais osala yango sans koyeba force oyo oza na yango
ma pose ok au côté na sepelo mona o malgré ou ti fête na bi ko za fatigué et c'est un comme na ma po donc ko séduire nyama mabe wana ko ki alors to ko séduire moto donc pour tout séduire wa tata nyonso oh il basou bébé c'est la bisomboka ba tata nyonso oh lelo ba komi na soifé à pouvoir tata nyonso comment réveiller pe fois que comme président na Congo tata nyonso comment la ta veste na cravate singa ba ya ba meme na kingo pour amona ki ye pa komi politicien qui sauve Congo malo ki tozo tika biso ba mama to ta na miso to koko luke la bango stratégie mususu pour to sala kati na batata wana pour lobi to ki songa mboka na biso alors ba stratégie wana ezali nini ya kokutana ka kokutana ka ba mama to kutana le 20 to solola to banda koyeba eloko nyoto sa poto sunga mboka na so telemela likambo nyoso parce que des fois so solona ba to bina mama makamwa kongo alobi ah ya kuyelunga mama makamwa kongo nga sina lemba nga na landa na nga yo miko nyoso me nga ba makamwa kongo na sina lemba ngo donc wani koma lokola nzimbo na kati ya matoi na nga makamwa kongo nga sina lemba ngo ba mama ebele makamwa kongo bosibo lemba mama botala exemple ba pesi biso ningi si mokili bana na yo bana na biso bandeko na epite so bino bo mona makambo normal bana na bino il faut ba bandeko simba e lo so se bimi bo si ba yambia ngo même ata ba olobela ngo bona kasa bo ipi makambo belete ba abuse e belete bana biso ba koma ko sibio na banzia ya ekole bana na yo awa na poto lo binga sina lemi makambo ya Kongo Kongo eza mboka na yo o eza mboka o ba respectaka ba auto ezaka automatique naturel et ça la mabongo valeur ya mwasi valeur ya mwana valeur ya mobali na mboka na biso ezana automatique mais na bamboka o ezali lokwa batangela ngo na ba livre alors to bazo tanga na ba livre po ba yeba poazwa sagesse il faut tanga fongola livre maloke biso peuple moko e botama na sagesse peuple moko o ke balobaka nzamba zali Congo donc peuple o ezo vivre ba makambo ebele o to wana mayele to ko sala makambo ebele mais talande to lati buzoba alors que le baki makambo ya Congo concerné ngate parce que ya Congo des athées ma passi ceux qui to télémité ya moto bando mona ka ngoka bon ba mindelo ba sala bo ba bunda makasi po ba gagner lelo ba bunda nde ba gagner donc na malembe malembe nde ki lelo to koma au devu ba mboka na bongezo koma donc pa pamba te ba bunda ki ba télémaki alors que peuple mta libéra mboka biso pezo singa biso ya ngwana libération mboka na biso koya bana na biso baza lobio ba kosepela mingi baza ka so lobini ke oyibi ke biso to kombo la bona bana ote ngai pe ngapi na ningana mona malo kuto ke so zana likunya kuto bana no ba mona yo pepo mona ozoko ka même pa ko telema na makambo etali Congo esiki ezama ba lobi bana ba ye ko la sex na école mwana ye ko la sex na kati ya école na ibale ba ye ko se sex ndeni basala kapona oyeba makambo ya sex comment mwana ko zana sentiment ale bana na ebisi bino ba réseaux sociaux ezali kwa kindoki omona bana ba osala rapport sexuel na kati ya ba réseaux sociaux ezali bazo laksa biso bana mwana mwasi ali na se mwana ya mobali ya mateli likolo tozo mona ngo awa soki bana miki moins de 6 ans alali na se alali si mwana moko ya mwasi na se mwana mobali ya mateli likolo mindele banka mona bango ale biso to kote na kati ba système wana ozaya kokota na kati ya système sans koyeba makambo isala mwana se dialogue peza kati na bana o yebi makamuni bana bakoma osibiote botala mwana bana na biso bakoma bana na biso so bazana moins de 13 ans moins de 14 ans abando ziloka ba age ba 15 omona ndenga okomelo ako changer lo akomi radical na kati ndaka bandika yonde mabe système e bebi sabi se zo détruire ezo bebi sabiso meto bango te mina makambo etali mboka na biso po so lelo mboka na biso makambo komi bieto ozonga na mboka na biso batebelo tomona babima na bamboka na baonde bayaka koluka na mboko me bazonga na mboka na bona fierté nyonso bazonga me yabise komi pasi poto ke na kata mboka na biso pa mate makambo etele etambola mabe diaspora eza ka force me lelo diaspora ba komo beta betongo ba mabanga bazonya tanya ta diaspora po bale msabiso ke eloko teza na diaspora eloko eza na Congo me loko nyeza na kata ya Congo soki malerte eloko nyeza na kata ya Congo soki pasité yenge buta tumwa nimbwa ndungulu donc soki pasi te zo leka na kati ya Congo na biso maloke biso toza isika tokozwa mayele biso pe toki mapoto sala tozo ki mapoto sala ali yango ba komo laksa biso sex na devant o mona eloko ezaka ya kobatama o to benga makambo asoni batandeli biso ngo boye ale basi tokoti na kati ya system wana eloko ko sala na kati ya chambre o komo sala ngo na ba image o ba pesi biso ki ezwa kam effort na yo tsia ba mona nzoto na yo comme ça tindila mobali na to yo ko tindela a komo sala o chantage talande batata bazo sakana biso partout
mboka ezobi batata na bokonzi bazobi bisamboka ale boya awa mwasi olakisi mobali nonzoto esika ye mwasi wud mobali esika ye mobali awuta na kati na yo olakisi yango tala yango mazia piblio yango alakisi yango boy yango na okola batata alors ke biso ba mama to tana miso tozo ko lobate so babi mama yaka ngana ko yate yo ko yate me yeba ke mo anona classe aza menacé mwana non na classe aza menacé ton yo kima mwana wane olandai malor ki tam sozo yebate lo ni non sa pona ki makambo ikota na kata système te ikote na kata ndako na ngate ki babito solo la pona ko éviter ba stress bozo vana ba makambe bebe le babi bima mokolo wana bimo ki yo kana atali ka musu bima na raison moko boye raison eza vraiment valable pona makambo itali mboka na biso pona makambo itali vi na biso pona makambo itali bana na biso na ba situation to vivre soto komo sala makambo bongo Mouke malembe, et si kabat bakuta na basolara, et si ka solisue zoamaka. Soto salara bonde to e bande to sungambokana. Vwa na biso mingo na biso e sungara peplo azana Congo, o ba politise baromo okosa biso, et loro ni naweza na diaspora. Kendene na Congo iska makambweza na Congo te. Makambweza, parce que biso skoto onti mateke makambweza wa, biso peto komo moni na ngobongo. Donc, yangwana bandeko le vende. Message ya kwe le leza yaki, mama pona o sedwe nyama. Bo moni mama nandeka saki pa sedwe nyama loko la lion. Lion ba sedwe ye na mwasi. Donc, mwasi oko sedwe na makambwebele. Oko sedwe mobali na ba fason yonso. Mi bali ba o bebisa biso. Mi bali ba o deto ibiso ba mama. Mi bali ba o bebisa biso mito. Alors ke, poto sedwe bango, po batika, baba ndo konsidere biso normal. Baba ndo zwa biso normal. Donc, isa yo, osana force ko stopper. Mais peut-être que bande nyo salaté ya mulo senga to kutanaka na kokutanaka nde na kosololaka nde sika to za solution da makambe bele di boso na katsa ndako na yo nde sika obima libanda pourtant na katsa ndako nozo kokate okwape osala na libanda te do fo banda di boso na katsa ndako na yo ebe lo ni no sa pona bana nanga pona vinanga ala pwende donc yeba elo ni no sunga pona bato pe ba libanda donc message isaki mingi yangwana pona makambo eta le 20 de septembre na makambo etali ndeko na biso mwasi azobimisa filme na makambo alobeli na kati histoire ya vuluzi na biso mfumo na biso kimbango ye wana babeti histoire ne na bato mosona boyoka te batata mosu bolandela ngo likolo babeti filme na epa Nordi di Masamba asali si, filme ndeko bima na cinema le 20 de septembre na 20h30 donc il banda le 20 de septembre na 20h30 na Paris de dans tout le bas aux besoin adresse ou ayez bien numéro ya la bien ou bien na tangi komo na isa Nordi di Masamba aza na Facebook aza mwasi ya babin et masombo combattant de so bo bien bango bozo ben information nyonso. OK bonjour na yo ani michimba katambwe makini. Donc il y a un message hier que là qui n'a pas na mokona lelo na na makambe bela olobate na kasa tokuta na bino dimanche na matin na biso kombo meso nonde to kosolola na biso nde to mesana kosolola lelo vraiment na seka na kama muke oyo mais elike zaliete tokuta na bino le 20 de awa na Paris ne na to babande na biso bele ba uta musika pona makama mboka ba futa ka batike cher na olo bana bino ba futa ka batike cher po ba yeka mi mamoto na iwana ya ko kabola na biso nyonso ba futa ba tike cher ba déplacer mais ana bato msozo landango yo za na chance wana kati a Paris waka bana te moi mon docteur bozaka na besquise vina oba dozalaka na besquise yo pe na vina babanda opesa ko ka besquise parce que na makambo eza important yo zaka toujours na besquise bana mobali na ngai te makambo yo ntolo babo respecter bisote parce que yo zaka toujours na besquise oye ba te comment c'est deux moto mi bal des fois balinga pe moi soza dire Zape di papa nga leno ke makambo etali mboka tika na bana. Alo bana baza ya biso mbaleza katike nga tika na bana. Tala bana nga na ke makambo etali mboka na kepe ko solola. Oza ana France meza bandeko bauta ba Canada kom ya nga muye mboka. Eyana bandeko bauta ba Canada ba Allemagne kom ya muya makapai. Eyana bandeko msuso bauta ka ba Angleterre kom ya kuyelo bakembisa. Eyana bandeko na biso bauta ki Australie ndeko na biso safi kapo na makambo etali mboka na pisi bambote bisika zali donc yango wana ndeko za awa surtout bino vraiment boza na kati awa nini le 20 de septembre bozanga te tokutana poto solola pe biso na sapo wana nde oyo baoza na tango nde sika to vyekota na cinema poto tala film nini o basaleli biso ya histoire ya mvuluzi na biso mvuluzi kimbango fomu na beto donc yango wana
na pesi bino mbote diamant noir TV balosa kona yo ebele na nyonso ye papi gento lo bela vie bambote na bino bana kongo nyonso bolinga ya kwela tsa bino na kata mtema ovu mabolinga ngai na linga bino makasi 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 ope bolinga ngai te boza na droit bolinga ngai te me ya kwela lobaka bolanda o ya kwela lobaka ozwa kame matamu moko na na mayele te ya mukili mobimba me kame matamu moko so moni ke wi ona koko bakisa na mayele nanga nde ozwi obakisi donc tukute na bino na moko na yenga ba losako ingeta otepe accenti.